Colo tu pesi un boca la piso. Kita yofanda. Kita ovanda. Na kiti ya bukonzi ya boka. Na kiti ya bukonzi ya boka kungu. Yaka yosongisa. Kolo yaka uzongisa. Esemo na mitema wa kongole. Yaka usilisa. Yaka usilisa. Olela na biso ba kongole. Kita na bokonzi na yo. Kita na gloire na yo. Kita na nkembo na yo. Vous allez déjà André qui a Sentinelle TV. Ma intercession miracle. Toyemba, tous en attitude de prière. Zala en attitude de prière. Soko yemi nzembo yemi. Fait chanter sa gloire et sa louange Jésus-Christ, le roi du Congo, celui qui doit régner et libérer les Congolais. Le nom du roi qui vit à jamais, Jésus-Christ, que l'univers entier acclame et Jésus-Christ le ressuscité. Benga ma maman, benga bana. Longola ba téléphone, tia kitambala motu pour la mwana mwasi. Et comme la mwana koku misa nzambe na intercession miracle. Yesu azali soleil, je éclairé, âme na biso. Jésus est la joie, il est notre consolation. Nana Yesu ne komone le ki ba komonyos. Yende alungula kama wana mitema. Yende abalula kakolela iko mesengo. Kongola leli mingi. Toko mina ngonga tomo na loboko na Yesu na kongu. Yesu kombo na nzambe. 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 Aleluya. Yesu nkolo. Chantons la louange à la gloire de Jésus. Il est le soleil qui éclaire nos âmes. Il est le roi que les Congo adorent. Jésus, la consolation. Jésus, le roi du Congo. Louange à la gloire de Jésus. Il est le soleil levant de mon cœur. Il est le soleil qui éclaire mon âme. Il est le soleil. Il est le roi que mon pays adore. Jésus-Christ, le roi du Congo. Alléluia. Bien-aimés, tous en apôtre à Saint-Esprit, les gens remplis par la puissance de Saint-Esprit ont parlé de la part de Dieu. Pour mon gloire, les anzans béton, nous sommes à la molly monaïe. Seul toi connais le chemin véritable sans faire. Seul toi connais le chemin véritable sans faire.
Trouvez-le la Saint-Esprit. Cher Saint-Esprit, trouvez-le-lui. Ozali, moli moi la consolation. Ozali, moli moi la vérité. Ozali, présence et ensemble. Kita au salon à moi et à l'usson. Le genre rempli de la puissance du Saint-Esprit, on parlait de ta part. Nous ne pouvons pas vaincre les démons. Nous ne pouvons pas vaincre la puissance qui dirige ce monde si nous ne sommes pas remplis par ta puissance. Tous en apostat et présence naïo. Tous en présence naïo Yahweh. Toni Sabisona Mouya naïo. Kita Yahweh. Salah Minene. Moli Monanzambe Kita Salah. Moli Monanzambe Toni Samanabo Moinabiso. Tous en apostat Moli Mono Yahweh. Moli Monawe Kita. Moli Monawe Kita Yahweh. Toni Sabisona Mouya naïo. Toni Sabiso na Mouyano Yahweh. Toni Sabiso na Mouyana yo. Tozana posa moli monanzambe. Tozana posa moli monanzambe. Coupe na biso e abonde. Coupe na biso e la sire abonde. Coupe na biso toni sama na Mouyana yo. Moli monanzambe. Kita o sal. Tosengi moli monayo. E sala na bomo na biso. Moli mona e konveka na biso na peche. Moli mona e la kisaka biso nkolo Yesu. Moli mona e zali justicie. Toza na posa ya presence na yo. Toza na posa ya moli mona yo. Toni sa biso na nguya na yo. Moli mona yo. E ya kakokata makambo. Toza na posa ya moli mona yo ya. Toza na posa ya moli mona yo. Zambe na mawa. Zambe na mawa. Tomo na nguya na yo ya. Tomo na nguya na yo. Yomo kozi na bakozi. Yomo bateli na babateli. Yomo tomboli na batomboli. Nani angwaza lokola yo. Nani angwa batela ka lokola yo. Nani angwa tombola ka lokola yo. Zwa na yo lokumu yawe. Toni sabiso na nguya na yo. Sembola loboko na yo. Tushe ba o bazola na biso. Ozanza me malamu. Ozamo bateli. Yomo santo. Naba santo. Yon zambo. Nan zambo. Yo elonga na banyoso. Zwa na yo lokumu yawe. Tone tolio yawe. Tomo na loboko na yo. Tomo na nguya na yo. Zame na mawa. Zame malamu. Kumisama na yo. Oh kita yawe. Kita yawe. Kita ya solo kita. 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 Kita ya solo kita. Kita.
bien aimé to baniko kumi sanzambe to baniko netu la ye nzambe malamu mobateli malamu merci pour la présence na yo merci pour la mozalisi na yo merci yo to disibisho na nguya na yo bato batoni samaki na nguya na basaraki makambo koleka bato batoni samaki na nguya na babengana ki milimo nyonso za iko tatso la monene na yote nzambe na o baza connecté na biso ba o bazola na biso ya présence na yo puissance na yo toucher bango toni sa bango na nguya na yo oza nzambe malamu oza mobateli malamu oza mosumi na kokamu nzambe malamu kumi sama na yo neto la mana yo oza nzambe oza mobateli ozali nzambe haleluya ozali nzambe papa okoti kala nzambe ozali nzambe Alleluia, ozali nzambe papa, okobongwana, ozali nzambe. Alleluia, ozali nzambe papa, okobongwana kate, nzambe. Alleluia, ozali nzambe papa. Wabenga kayo Jova jire, yondele Dieu qui pouvoir, ozali nzambe papa. Okoti kala nzambe, nzambe, alleluya, ozali nzambe papa, okoti kala nzambe, babengaka yo Jehova Shalom, yonde nzambe na kimya, ozali nzambe papa, pesa kimya na ndako, nzambe, alleluya, ozali nzambe papa. Oh babanga kayo Jova Rafa yo monanga bananga ozali nzambe papa bikisa balo na hopitale nzambe aleluya ozali nzambe papa zambazali awa zambazali awa yesu azali awa yesu azali awa ae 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 aleluya ae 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 aleluya o yesu azali awa yesu azali awa yesu azali awa yesu azali awa ae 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 aleluya ae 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 aleluya bien aimé to bandiko kumi sa bozalisi na nzambe kendo ko yebise nini asali po na yo to komi na suka ya ne abate la kiyo banda le 1er janvier tile loyo abate la kiyo mikolo nyonso lelo to komi le 15 décembre 2017 to tika lisusu na 15 jours po ete to koma le 30 et puis 16e jour za le 31 to kota na nasika nzambe abate liyo ozala ki parfaite ozala ki mayele te oza pe la plus belle to le plus beauté mais ezala mawana yende abate libiso na mawana yende azo sala ke tozo pema na mawana yende tozo kota ane asika toke neko neto la ye toke neko sanzo la ye toke neko nobele nyonso malamu asali po nzambe azoluka ba adorateur en esprit en vérité bien aimé banda ko yebisa nzambe nini ya malamu asali po na yo totomboli mongongo na komo na esprit nzambe malamu lokola yo na mona te oyo abatelaka lokola yo na mona te bamisusu bazopema na bonbon bamisusu bazolia na lutu me nga naza na bonne santé nafuti mbongo te nafuti eloko te gaz e courant tozo kofuta mai tozo kofuta biloko tosombaka me pema yo ozopesa biso nofele nzambe monene lokolo azati nzambe abatelaka lokolo azati nzambe akokani na yo azati nzambe apesaka lokolo yoya te na mboka mopaya opesi biso ndako na mboka mopaya opesi biso nyonso toza na yango ba séjour nyonso yo moto opesi biso opesi biso mayele opesi biso mosala ya Sentinel TV batulu kuna bato bazolanda biso babika toza banani po tozwa grâce oyo kolo na tolio yao kolo na netolio yao kolo na sanzolio oza mosantu oza mosantu oza mosantu oza mosantu yo nde nzambe ozali nzambe ozali nzambe zwa na yo lokumu yao kumisama na yo ezala nzambe sorry abatelaka lokola yo te ezala nzambe atombolaka lokola yo te ozali nzambe yao yo nde nzambe malamu yo nde mobateli malamu yo nde mosumi na kokamwa kumisama na yo yao netolama na yo yao sanzolama na yo yao nzambe na nguya
Nzambe malamu, mobateli malamu, na toni yo yao, na kumisi yo, oza nzambe, oza mobateli, toneto yo yao, oza nzambe. Chie Dieu, Dieu yeah. Meto ye manzembo we na yo, bo nzamba za nzambe. Le Dieu qui nous donne la souffle. Iza nzambe moko te asala ka lokola Adonai. Allez Moloto. Même si le monde autour de moi s'écroule. Même si au bout de mon parcours, je ne vois plus un petit secours. Le monde te haïsse, le monde te trahisse. Je n'ai pas besoin de voir pourquoi. J'ai pas besoin de voir pourquoi. Je pose pas des questions du genre. Surtout, je pose pas des questions déjà pourquoi ceci m'arrive. J'ai bâti tout mon espoir en Jésus-Christ, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob. Ataba tu baboyo. Ataba tu banimioté. Ngai na bandeke to kobele la yo poto kumisa yo po yo zanzamba. Les oiseaux se lèveront pour t'acclamer. Les temps peut s'arrêter et les étoiles tomber du ciel. Dieu, Dieu, ton règne n'a pas de fin. Même si les hommes n'arrivaient plus à chanter ta louange, les chants d'oiseaux s'élèveront vers toi. Même si les hommes ne voulaient plus célébrer ta louange, les pierres s'élèveront pour t'acclamer. Oh, le temps peut s'arrêter et les étoiles tomber du ciel. Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. Bien aimé, Malabiso. Ton règne n'a pas de fin. Azaline Sambe. Ton règne n'a pas de fin. Mouyanaye, Tobo Kozinaye, Zana Soukate. Zamboyo. Olomolana, l'armée de l'éternel. Otamusina Mikili Namiki. Okomisina Proverbe 30-30. Opesina Sentinelle TV. Ndoki Satana, ma pasteur Gege Bazo, Lenga Liboso, Nangana, Zanani Yahweh. Nakumisio Yahweh. Même si le ciel ne donne plus le pluie, même si dans mon cœur je ne croyais plus, l'arbre de mon jardin donnera des fruits qui feront voir que toi tu es Dieu. Alléluia. Même si tes promesses duraient longtemps, comme l'oiseau rare au soir du printemps, moi jamais du temps, je proclame tu es Dieu. Le Dieu que nous servons ne dépend pas du temps. Je te dis que tout ce que les gens, les sorciers, ta communauté, tes parents ont déclaré, si ce sont des malédictions, nous les condamnons et nous la lions au nom de Jésus-Christ. Même si les hommes arrêtaient de célébrer le nom de Dieu, les oiseaux et les enfants de Dieu vont proclamer, continuer à proclamer la grandeur de Dieu. Aïe, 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 tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. Même si les hommes n'arrivent plus à chanter ta louange, les chants d'oiseaux s'élèveront vers toi. Si les hommes ne voulaient plus célébrer ta louange, les pierres s'élèveront pour t'acclamer. Les temps peuvent s'arrêter et les étoiles tomber du ciel. Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin.
Ozali Nzambe, Ozana Sukate. Ozali Nzambe, Ozana Sukate. Ozali Nzambe, Ozana Sukate. Ozali Nzambe, Ozana Sukate. Ozali Nzambe, Obomwana Kate. Ozali Nzambe, Ozana Sukate. Ozali Nzambe, Ozana Sukate. Ozali Nzambe, Ozana Sukate. Ozali Nzambe, Obomwana Kate. Ozali Nzambe, Apona Biso, Wuta na Libuma ba Mama na Biso. Pula nyon son monde de ténèbres na bomo na biso zali nul le sens de paix. Azali Nzambe abate la ka. Azali Nzambe azaka simali lo banaye. Azali Nzambe atezo simbate. Azali Nzambe atambo la ka. Sima la parole, ma promesse paix à parole na ye. Ayebise ya bakouk, zala fidèle, zala na poste. Okomona, prophétie koko kisama. Atezo umela. Atabazo sekayo, bien aimé, zala na poste. Zala fidèle na poste. Vanda esika Nzambe aligio zala. Zela li pamboli na yo Zela accomplissement ya ma promesse Nzambe azanzambe malam azanzambe mobateli azanzambe motomboli azanzambe na nguya azwa na yelo kumu vendredi ale loto netolio vendredi ale loto kumisio vendredi ale loto netolio to sanzolio Nzambe na bomoi Nzambe mobateli yawe nangae Nzambe na nguya Papa nanga ikolo Yesu mosikoli nanga Yawe nanga e Nzambe nangu ya e Papa nanga ikolo Yesu mosikoli Oh Yawe nanga e Nzambe nangu ya e Papa nanga ikolo Yesu mosikoli nanga Nanga e Nzambe nangu ya Papa nanga ikolo Yesu mosikolina Okumba malibanga na talo Okumba ma Yesu masia e Nanga e Nzambe nangu ya e Papa nanga ikolo Yesu mosikolina O ata na zangi mbongo Yesu ne mbongo nanga e Nanga e Nzambe nangu ya Oh papa nana kolo Yesu mosikoli Oh kumama libanga na talo kumama Yesu masia e Nana e Nzambe nangu ya e Papa nana kolo Yesu mosikoli Bien-aimé tozo tombola bakombo ya lokumu ya Nzambe Banda kotanga bakombo nyonso ya lokumu yo yebi Bible lobi avandi esika gloire pe nkembo ezali nesika Nzambe azalaka wana Tobali ko tombola bakombo ya lokumu Komo no Adonai Komo na yo El Shaddai Komo na yo Elohim Komo no Narcisse de Saran Komo na yo Cèdre de Liban Komo na yo le soleil levant Komo no la main est cachée Komo no omniscient Omniprésent Nzambe na nguya Nzambe malamu Mobateli Motomboli Ozali Elohim Ozali la main est cachée Ozali Nzambe malamu Ozali le créateur de l'univers Yone Nzambe na nguya Yonde mozalisi, yonde okela, yonde ozali le nike le véritable Dieu. Ozali akela, ozali akufa pe a sekwa, ozali le ressuscité, ozali Nzambe na Abraham, ozali Nzambe akokita na Jérusalem, pona koya ko sauve mokili pe ko juge mokili. Soa na yo lokumu, komo no Adonai, komo no El Shaddai, komo no Narcisse de Saran, komo no Cèdre de Liban, Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe mobateli. Nzambe na mawa Neto la ma Kolo Yesu Neto la ma Kolo Kumisa ma Kolo Yesu Kumisa ma Kolo Kumisa ma na yo Kumisa ma na yo Oh, neto la mana yo, neto la mana yo.
la mana. Oh, sanzo la mana yo, sanzo la mana yo, sanzo la mana yo, sanzo la mana yo. Kumi sama kolo Yesu, kumi sama kolo. Kumi sama kolo Yesu, kumi sama. La tala na Congo, mupepezo le kaba sifle, population e boi occupation, population e boi batiran, population e boi monyokoli ya barwane. Tuzo kene sa na nzambe asembo la lobo kone pona Congo. Tuzo kene sa na nzambe mboka wana pesa ba Congole, ba oyo, ba katangenga, ba oyo, ba sambe la kaye, ba botama ya sika. Koma ba Rwande oyo bakatange ngate, koma ba Rwande oyo basambela ka bangombe, baya kwa sijetir biso banyoko la biso, ya tsembo la loboko ne likolo na Congo, asila na na kabila, ane oyo tokota na kimia, na 2018 ezali ane esala ene ya sengo, nzamba restore Congo, nzamba restauration eglise, nzamba restore mboka, nzamba asila na na ba dictateur, ba kolabo, ba traître, ba criminel, tokomo li mongongo na komo na esprit. Yawe tobe ni olambo. Yawe biso to suki. Yawe kita osa. Esika mayele na biso suki nde esika yobani. Yawe mabele ya Congo. Toke kotika mabele ya Congo na maboko na yo. Yawe peple toke kotika mboka Congo na maboko na yo. Toke kotika mboko na biso na maboko. No peple na biso na maboko na yo. Kolero sembola loboko na yo. Oh Yawe. Sembola loboko na yo. Etate de sombra. Kutisa pe suki sa ba kriminel inyo so ba zo boma. Peple ba zo boma. Koleza peple yo kufela gina kou. Bato ebele bakondima te ke yo zanzambe po bazomona bato basambelaka ngombe baya kwa sijeti bao bakata ngeni kolo sala ya minene yolobi ozoluka bato ebele te ozoluka kaka mibale misato o bakolela o bakofuka mape basala Yawe sembola loboko no na mboka Congo. Yawe sala ya minene na mboka Congo. Sukisa kabila na ba criminel, sukisa kabila na rubero, sukisa ba minaku, sukisa bongo ba chibala, sukisa bongo ba kolabo nyoso. Oyo bazobomisa peuple, peuple nimonisa, nimonisa na Congo, nimonisa na Congo, nimonisa na Congo. Yawe na ngai, nimonisa na Congo. Yawe na ngai, nimonisa na Congo, nimonisa na Congo. Sembola loboko na yo mosantu. Hey Yahweh, samba loboko. Oh sokyo salite Yahweh, Congo ekeye. Hey Yahweh, sembola loboko. Sokyo salite Yahweh, bandoki basekie. Yahweh tozo senga yo sembola loboko nopo na Congo. Kolo yo lobi tozo na posa ba tebelete. Oza na posa kaka ya deux personnes ba ko fuka ma. Kolo confondre plan ya ba américain. Confondre plan ya communauté internationale. Confondre plan ya ba multinationaux. Oyo ba yeko boma. Oyo ba liba kabola. Mboko yo lobi ezali mboka ba santu. Mboko ezali mboka ya ba vrai juif. Kolo sala ya minene Yawe. Kolo sala ya kokamo Yawe. Kolo confondre ba principauté. Confondre minimo mabe, confondre misala mabe, zambe to belelio, zambe to belelio, confondre bangolo kolo confondre li faraon, zambe mo bateli yao, oza nzambe malam, oza mo bateli malam, oza mo sumina ko kamwa. Zambe na nguya, longa ba onyo so bazo sala mabe na Congo, longa ba onyo so tu bazo ako boma, longa ba onyo so tu bazo ako bebisa, longa ba onyo so tu bazo ako sala mabe. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen.
Tika to kumi sanza me kwa sa minene amboka Congo. Hallelujah, Jesus. Amen. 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 Tika to emila Yesu. Amen. Hallelujah, amen. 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 Hallelujah, amen. Bien-aimé, tu es ici, il y a le lot à ou à la intercession miracle. Mais on peut continuer au bon de la Nanzambe, Nandaku, coller la peau dans ma Nanzambe, la vie naïo. Kolela pona mboka Congo, kolela pona famille na yo, kotika na tango na suka ya ane na maboko na yo, sengeli boyeba ke pendant ba fête ndeba na nzambe mingi bakufaka, batela ka pongo poison, bakufaka na ba plaisir na makambo ebele bele, tikete nzambe batela yo, fête oyo kuto na liwate, famille na bino kufeza la te, famille na bino ezala nesengo, loboko na nzambe ezali kolona bino, nzambe batela bino. Vous êtes fidèle na Polanda Sentinel TV pour okobika te na kombo ya libota okobika kaka na kombo na Yesu Kristo pe na Polanda esika basali oyo bazali bongo na onction nzambe epakola mito mafuta na mutu na bango oyo bazana krish bango nde balakisaka nzela Yesu abatela tolandi nzembo oyo pe tokuta lisusu lobi na Sentinel TV esengo Elikia Kimia Isengoe Yenae Elikiae Hallelujah, Amen. Isengoe Kosale Lanzan Elikia ba promesse pour Kisama Kimia Ponza Mazo Batelayo Kosola la Lokola bébé. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Bandeko Bozalaki Bongo, on dirait qu'il y a Sentinel TV, na Proverbe 30-30, le messager de la bonne nouvelle. En tout cas, nous avons mis en abattre la bino, nous avons mis en abattre la bino. Merci la bino, sur la niviso, pourquoi malamou. Makila maye se protéger, bino, battre la bino, tokoutani soussou, lobby na programme soussou. Merci, baba for now.